peuple congolais ali bâtiment ça là qui aveugle mais quand même ça là qui sens na ya koyoka hein asala qui sens ya koyoka ayoki kaki ba beleli Jésus abi o ezali pambolanga lokwa na monité na belela tango beleli bato baye po bakange monoko alobi fola bela makasi na koleka abenge fils de David et pitié de moi Jésus abi muto obenga fils de David et faza muto ebinga malamu bato babele kende sa muto habite nazala posa ya mutu wana to bozana nguya boya kolongola ngai parce que na kosalela bino eloko ya malamu te ba auto kolela bango kwanga ba ko comprendre yango moni ayebisa ki bureau d'âge bino na nommé bino eloko esalama te il fallait que ata ba député bazala kati baboya mais tellement zali ke bazo lieka ba 250 bazo comme ça bango ba supporter pobo bima mboka boza ba yo député comme supporter ata yo moko soki totiki boye ndeko langa toke litengo mokolo Kabila na Félix bakoyokana peko kabwana bango et ali Félix ala la po Félix akoka bango te a commissaire ngonde molaite ba élargir FCC na lobby mais Kabila en tout cas vraiment merci la bateau batangisa qui pambata ko bouleverser mito ba congolais Kabila lobby boy à lobby si vous voulez pas qu'on soit à la coalition mais non on va aller à la cohabitation et fili papa la maman bakufi batika biso lopango makaba bonge malamu te to comme na tribunal mais bana babimi na monsofo moko ya tata la bango moko la maman la bango moko bongo siko oyo to uti la biso bikolo totala ba individu batu moko boy mitue ko sala malamu te ba ko sakala biso fayulu asali makamo mobala salaka mais ngai nde o nazo souffrir nazo kota toilette la kangi zolo pola sala fubangandi elo bangefa na kangi zolo po toilette salite mais na komi siko na pulu na li obligé la ke le kokota mais bango ba ke ba faina ba kive ba ko kemba nyai a ko chakirda Mbote balandi boko landa biso partout dans le monde entier à travers chaîne YouTube mais ça ko lobamno même atali politique ya mboka na biso Congo actualité ya Congo lolenge ni penza mboka ezali ko kende lelo penza to ko solola même atali mboka na mamoseya na penza to ko meka un peu ko sala analyse sur la situation ezolo ka mboka na biso Congo sur la question d'actualité ezali penda ebele ndakisa penda mokola lobby ndenge premier ministre Lukamba na gouvernement mane mobimba ekweyaki esenge ko betengo imulunda pe déjà kuna ba pesi 3 ans de prison nomination ya nouveau dirkab ya chef de l'état au penda remplacer l'homme du 100 jours Vital Kamerhe na quel genre peut s'inviter la mbote mona mboka mbote vraiment nzambe alola pambola biso pe bato bakolanda biso bipai na banzete kokota pe na ba chaîne oba mesala ko mona biso vraiment nzambe alola apambola bino so kasi bolanda biso na bokebi to ko finga te to ko sala outrage te to ko sala incitation la NT kasi to ko lobaka bosolo lolenge ko komela bino mutu nyoso la sansa ko zo yango azo yango lolenge wana ekomema ngai pe epai te pona ko lobela mboka langa pe bosolo. Oui, balandi ba okindenge mama Osea lobi toko lobaka rapona mbongwana ya mboka Congo. Mama Osea to kempena na lombango lobi na Assemblée nationale kuna ba député lokwa toko mona bango lokwa mo mesano ba kokwesa ka mikoleka ki ba kwesa ki mabunda na bureau ne mobimba kasi lobi bureau d'âge penze longo na ba député ba kwesi premier ministre na gouvernement mobimba. Mais quand ko sala analyse sur likambo wana est-ce que ko kwesa premier ministre na gouvernement yango penande e ko kotisa mboka na mbongwana mwana mboka na lingi ko yebiso ke zali biso monde ba peuple congolais ndeto ndimi eloko ane umela na kati la biso yango ko sala nga pasi na kolela butu monya lobi nzambe tata ya solo na ko condamner ote poza mokeli na biso kasi pasi oto ko mona nzambe est-ce que ko mona na te ofungula nga ta liziba moko bonazo misolo na bombarder na mboka oyo parce que na kokoka kotike kolo na ngeyo ka soni modelo otende ko langai nazali ko peser pe ba mona nga pe la ko placer ngo nesike ezali soki boloko batela biso to kile mais boloko ko tetongene to kufa po boloko na ko linga te pe la ko kota te nzambe pa ko permettre te mais liwande la ko kufa parce que mutonezo sengela kufa pona ninde ko langai boyebi ete makambo Félix osala biso lelo ezali biloko eko ute pa ya Kabila pona nini po ilunkamba kwea to mabunda kwea mabunda ke na hôpital ba kwa ici ay 5 minutes 5 hôpital botala ka sindi tana abimi akei ba kwese na sima
c'est que autorité morale abi vanda na yebelo kola ko sala et ali ka pour le coup na biso tolia mais bokele boko za ba chômeur te parce que la foot rabilo déjà lelo Pepe Lunkamba makambo Félix ko sala o biso to stolo ba yango kala aboma chemin de faire to lo ba ki yango ko na ye e baxi biso le côté et longoli pele ko mona Congo te parce que yango te nde mbongwana parce que avant Pepe Lunkamba akende biso de to yeba ki ete akozala te to lo ba ki on le betando ke boko mona yete akozala te c'est que to anticiper ki makambo esala na mboka ti poni bato ba ko yokela biso te ayete to lo ba ki ba député FCC ba kozala pela te baye te siko bango ba keto ko tonga mboka bongo po yali makambo na bango mibale tango akepo autorité morale ayebise avant Félix asala Kabila lobi Pepe vanda ko kelete abimi l'autorisation ya nani ya Félix ayebi ke ninga kione ezali couple na biso to sala ki poto ya koloba mais bato balobi ke Félix ndati apesi mitindo po bakwisa nalobi ya Félix ala mitindo akopesa te soki bapesi ye te nalobi ya Félix Lunkamba bouchaki tete Lunkamba vandelaki Félix awati Félix azolo bale démissionner bila ko démissionner te yo nanga to aller sika moko bokambo te ka ke autorité morale batikeli kolongole la sima Félix a un ordre. Est-ce que Félix est un Félix Banomaki? Est-ce que Félix est le président? Bande Kolanga, tout le barapé total à 4. Si le gouvernement est quoi, il n'a pas gagné. Tant que le gouvernement est quoi, il n'a pas quoi ce gouvernement. Les députés, ils ont un bureau provisoire. Est-ce que justice, c'est ça le moussa nango? Kasi ming bande ko ba été bureau provisoire na pendeza na compétence te ko kwesa. Mais to moni suka bureau provisoire c'est moussa. Yango to nto yebiso ke ezali désordre o peuple azo mona te ke Félix azo yebiso ke ngala zo ko kate boya ko bengala ngala kiti bokonzi. Félix a passé de signer la peuple congolais. Soki botiki nga kaka awa na conseil la bilo buzoba o bilo boko supporter te. C'est le moment peuple congolais botelema maboya ko bengala ngala kendela nga pola sila zuina lela tondi o siko na conseil ezali ka bozoba ya bokipan. Asa tangi biso sindita. Mais peuple congolais a koyoka te, peuple congolais a mis sali a komona te, peuple congolais ali bâtiment zalaki aveugle mais quand même asala ki sens na ya koyoka. Asala ki sens ya koyoka. Ayoki kaki babeleli. Jésus abi o ezali pambolanga lokwa na monite na belela tango abeleli bato bayepo bakange monoko alobi fola bela makasi na koleka abenge fils de David et pitié de moi Jésus abi muto obenga fils de David feza muto e binga malamu bato babele kende za muto habite nazala posa ya muto wana mais benga muto na kombo na ya suka Félix ndega asabwe fo biso to longola ye Félix azosala makambo ya suka ya koloba ke peuple congolais na kokili susu te elisoni na ye muluba a dénoncer boy mais maman c'est à la pété 2020 on to ko kende siko lelo déjà to ko bika sans gouvernement to éviter est-ce qu'il y a difficulté to zaki na avant ko s'empirer le susu te na lobby est-ce mboka za la difficulté moko esila ka to kena to bandaki le boso gouvernement te to beti inane na boye ya Félix ataki gouvernement te a profiter ezali modèle bazo yebisa sala ka bongo po pusa mikolo mais na lobby ndeko langa est-ce que photo tambola na bozoba ya boye poto big samboka la biso Félix azali ko bela la peuple congolais que bino bato boza na nguya boya kolongola ngai parce que na ko salela bino eloko ya malamu te ba auto ko lela bango kwanga ba ko comprendre yango moni ayebisa ki bureau d'âge bino na nommé bino eloko esalama te il fallait que ata ba député bazala kati baboya mais tellement ezali ke bazo lieka ba 250 bazo comme ça bango ba supporter pobo bima mboka boza ba yo député comme supporter ata yo moko yo moto te makala nzete fils mukoko ba tio supporter donc omoni ke mboka Félix akolakisa ke makambo lazo sala eza bato ba noma kinga alors soki bino ba peuple congolais botikinga boye ba ke toko tambola biloko na mabe parce que bango basi ba kotinga na libumu moyen na sans bango yalete mo certain on souper tota na union sacrée le msiko ko mema mbongo na mboka te ndeko na ba ko benga bato nyonso boya na kati ya union sacrée kasi yo zo yo kateke mbele ya ko benga bato loso zanene boya poto beta mpoke yo so moni ata na livre ya Nzambe na Kanani tango Yesu asalaki makamu ya liboso il fallait ki masanga ya kalesila yo moni wapi mbeke ezali ya sika bosangisa masanga sika moko fulu ale ko beta kanote kasi ngo nyonso ke beta kanola bi ba bemba lelo po baso ala Félix en huis clos bakendaki wapi tango ba potani si ba matiku le panani et pas autorité morale et pas président de la République bakeye na Lubumbashi ba sona Kabila bi Moïse boke lesko boka la Félix na bengi bango na sila sona bango Lunkamba la ko kwesa ye gouvernement il faut kwea poto pesa Moïse Katumbi prima nini Sénat avant ni Sénat est na bien bomoni awa Kabila signé na noté
que nani tamwe mamba longwa boko kalika masene ko lobama to voter mais bon c'est la ka tangu Kabila akopesa ordre boko mone ko yesu na lombango papa bomete ba permisi po Kabila lobi kula na mteto ke na likambo na tala ngona miso eloko ko bomanini bomata bokita oye kozalaka majorité la République démocratique du Congo ezali kaka FCC pona nini FCC a mis préparé en conséquence. Mais député mingi FCC ba kena ngamba nyo sacré mo te ke kuna pe cache pe comment kene comment moi ba commission ngonde molaité ba élargir FCC na lobby mais Kabila en tout cas vraiment merci la bateau batangisa qui pambata ko bouleverser mito ba congolais Kabila lobby boy. Alors, si vous ne voulez pas qu'on soit à la coalition, mais non, on va aller à la cohabitation. Et Sili. Donc, il y a le baka moko, mi balete. Professeur Ayebisi Alati Orayete a répété yango avant nae. Et salamité. FCC a tongi 4 FCC, 4 PPRD, a multiplié yango ba comme 8, ba comme ba Obélix pour ba détruire le peuple congolais. Bakei na FCC ça c'est le maloba mwana mboka. Bakei na FCC bangwana belargi. FCC na FCC marque alobinine. Toko soutenir majorité aux FCC. Donc tomate est-ce que vous comprenez député la bango akenda yikuna. Mais c'est les pommes. Na kotanga communauté pour pesa nga moi nausée. Alobaki alosolo basko nini. Afingi bata ya IDPS. Parce que alobi biso toye kofanya ene ba poste. Poto yebiki ata FCC kozala nango la primature. Ata FCC kozala nango nyonso. Mais to lingi quand même que bon reconnaître biso que to sali musala ya pamba te po ba boy bazonga na soni. Ndeko langa. Soki lo batie Moïse Katumbi loko basola ki en huis clos ba boy bilo ba panisa ngobokota. Boy ba ete autorité morale. Moïse azongi wapi chez les Kabili. Soki lo batie Bemba la Sénat. Boy ba ete Bemba azongi wapi chez les Kabili po Museveni bazala na bango Bemba zakuna. Donc eloko moko ya malamu ekobima kuna ezate. C'est comme Mbele Félix et comme nini. Peuple congolais, oleba bakanga ne kuluswe. Bo edenga ye. Bo edenga la bozobo na ko sala e. Po na kotika la kobimisa mbuma ya malamu te. Bo ela bilo bolongola nga siko peuple congolais ezali kozela. Soki nini na ebite, bino batu boliaka te, bolala kamalamu te, bosumba kamalamu te, pema boko pema ya malonga te, bozali ka coexister pona nini, nzambe tata abomi bino te. Et là, on la peuple congolais, mais pendant qu'on couvre la vie, peuple congolais, ça couvre pour nous soyez zali mabé. Hein? C'est quoi ce qui nous a abomi existence wana. Donc peuple congolais qu'on vit fata qui imba bon angelo a sali le côté. Yango la ko interpeller conseil sur le peuple congolais. Si to linga kamboka la biso, c'est le moment. Il y a bêtise au to salama. Pour les balaxons les temps de ekete. Et c'est pas un signal. Yango pe likam. RTNC zalaki. Pour les balaxons parce que ça bêtise. Et zali soni. Tomoni est un député, ce ne sont pas des députés, ce sont des criminels, ce sont des gens qui ont habité. Alors, peuple congolais, tous aux Zélanines. Maman Océan, tout qui est en beaucoup na la muka, to ki otangi pe komba Katumbi na Bemba, lelo Katumbi na Bemba moko kondongwa nezaki na kati ya union sacrée kasi moko alobi ba meki ko loba ete ba bi ba mpena bazali ko appartenir na kati ya union sacrée kasi to yoka ki pe maloba ya mona mboka Martin Fayulu oye penda twitaki ko loba ete jamais bato mbela oya tindeli Katumbi na Bemba jamais bato moko bako ko appartenir na de bisika soit la muka soit union sacré mamba pona moko mweteke Fayulu pa ko lingasa ko mi benda yembo na kati ya la muka ngatika na yena musique ndeko langai baloba celui qui part à la chasse perd sa place moto alobaki bongo pa alobaki po yo kei pa la chasse ko bomanyama penga na tele maka debu pona chelo la bombelo sika wana lokuta biso to vandi na lobi kiti ya matanga ya la propriété nango ya la propriété na bi Congo mukolo Congolani Mukola Congo yali yonga ibiso tout. Cela veut dire et na mutu moko te o côté makabi Congo eza yangai na sala mo potu la Congo pour plus de 91 millions d'habitants bala tata nanga bana maman ya nabi na libota kutu to panzeli le colère héritage. Papa la maman ba kufi ba tika biso lo pango makaba bonge malamu te to comme na tribunal mais bana ba bimina monsofo moko ya tata la bango moko la maman la bango moko. Bongo siko o to uti la biso bikolo total ba individu. Batu moko boy mitue ko sala malamu te ba ko sakala biso Fayulu asali makamo mobala salaka alongoli bango na ndenge bango balongwe na lobi lelo soko monyo loko eboma mboke ya lini moto nyoso o ya PPRD
to FCC to ya 1-1 to ya AA to ya BB soki a renoncé na kati ya parti politique na ye epesaki ye mpifo ya kokoma député moto ala mbala moko akwei yango ozomona bango nyonso bazokele kuna balobini biso tozoya autorité morale mutatindi biso biso tozoya babo yo soki mutu moko alobi ke ngai na longwe la FCC alongwa azanga $15,000 o bazwaka carburant ofele motuka ofele manette ofele biki ofele veste ofele cravate ofele ndaku ofele azanga yango omoni ke mboka ekoki kotambola malamu te esengeli tosenza lolenge tu mais po tozwa kimi esengeli toya na violence soki tosali violence te ndekolanga tobomi Congo mpe tobomi bombo ya bala biso na bangelo na biso bana biso bana kobetaka biso mpo nani bakolo babwali babolole tokufa na side lokola kokolo na biso mais tondima te kovivre na makambo oyo parce que la 2023 ekozala te omoni biloko Félix aosala azoke malembe apo ayebisa bino ke na banda ekobongisa a glissé déjà 2 ans moko boye po ezali mabongisi na bango po ayebi ke asala ata 7 ans parce que akotika pouvoir wala po na élection akozwa te pe bakopesa ye mpifo akokoma te sikoyo po akaba epuis ndenge bozokele boye bino bozotala kaka Moïse Katumbi Bemba bootala nani mokonzi abatami na sete Vital Kamerhe de asa longwe mabose alongwe wapi nalobi bolongoli ngai na visibilité mais na senali Vital Kamerhe salaire na ye na alongoli otula bato kwa makambo criminalité ba nomination utiko salema Guilain Nyembo déjà yé azako exercer poste où ezaki a Vital Kamerhe comme dircab ya président Félix Antoine Tshisekedi Guilain Nyembo ango nalobi otali Nyembo ango tane longi na ye omoni pa ya dircab ba bambi ko bamba tala forme ka ya yene lobi bina ordonnance présidentielle ba tanga pe na chaîne nalobi ordonnance ango ya Félix est Félix ayibi ba ordonnance ya salaka nalobi tanga osala makambo ba ordonnance bimi boni ausala na mutu na ye selo bazotinda ye na biyo talaka Nyembo ko pesa direct azo pesete musala nyonso eza coach mutako sala coach Kamerhe pene ebisi bilo surprise o ba ko sala bilo la Kamerhe ebele bokwea Kamerhe la lité Kamerhe mukolo nyo sacré Kamerhe mukolo makamleso ezo salama akobete la CC à la carte munene tango bokoyoka Félix akie pa Kagame kozonga na ye bokoyoka po nani na liste o ba grâce qui bango bato 100 jours ba grâce déjà Vital Kamerhe mais to mona ki ngo te maman c'est to yo ki on peut to moni be di kapel Vital Kamerhe aboyi ko sala nini alobi na lingi te bo grâce nga na lingi bo akitenga ndelo ko sala ma mikolo Vital Kamerhe était akité yango moni ba bimisi lo bato na mi balé la lobi bato auto ba lié 100 jours na tongo na midi bo bimisi bango et di kapel a sali 20 ans bon pour ni ba ko sala tribunal to c'était mindele tribunal la musée yango le to ndongba batangi pe di kapel na kati asape parmi ba génocidaires surtout bato penda o bakanga bango kalate siko bato bakangaki 2 mois bobimisi bango boyebisanga mboka nini wana loi nini wana ezali pasi ndekolanga soki peuple congolais yo kakangai na passion nazomona lelo oyo melobi la tongo parlement la langue ngai oyo mwana mama mbekaka lobi tango basalaki biloko wana peu importe basoda kasonga atiaki akoboma biso nyonso te mbetonga tosimba milangi mabanga oyo nyonso eza ba première nécessité kaka wana est-ce que tokomozela mot d'ordre pesa mangamba fayulu mot d'ordre kopesa mepa ya mutu te mot d'ordre yo pesa mepa langa bololo ndela pesi bango soki bazolinga koyoka ngo te tosalela yango te tokovanda bwe litengo ti pe mukolo oyo soki ti o bako peuple congolais baloba nalobi ya mboka ya ngati ngana congolaise tango nazo seba ndeko langa bobima ba boya pwani tango nazo seba koto kela pays du peuple kovanda ba boya pwani ba ozela mot d'ordre su ya nani ya mutu aleki ngai na posa ya Congo azate mutu aleki ngai na force pe souci ya Congo azate parce que soki bazalaki fo balo bakalanga shonga la solo balelo soki bazalaki fo mona souffrance à peuple ozoleka mutu kalo ebeti pong polo etiki soki ba chambre hier ba carter ba biloko so tika la se mboka eli malamu bango balekaka la avion to balekaka pe la makolo batalaka kozinda to bazindaka te bazolia lolenge nini ndekola ngai vome biso babola na babola to sungana to tika bata mbongo la mbongo basungana parce que moto de azo mbongo oyo azolia yango la kalak na corruption na moibi mutu wana kosunga Congo te mais ngai nde o nazo souffrir nazo kota toilette la kangi zolo pola sala fubangandi eloba ngefa
na tangi zolo po toilette salité mais na comme si qu'on a pulu na li obligé là que le kokota mais bango ba ke ba fa na ba kive ba ko kemba nyai a ko chakirda eza différent de kolanga parce que ngala ko isa de kolanga to telema to ke na pale pepe to kanga yango to be boko kota te Félix ayale mabanga o aye mabanga yala ngaba ko kimako ba ko kima mais bato bazali malamu ba ko lia malamu ba ko revendiquer ba droit bongo bisote bemba sale loloko na Moïse Katumbi ba kota oui Claude bakeye pa président Kabila azongisi bango bakoti la Félix te babengani makabunda te ese kabunda kota ka koti te poli mobeko nde lobi bo to tambola kaloko bato to komona te ndeko la ngai na bino pe bapanzi sango to sunga to tonge kolo vérité obino bokoloba yango nde ko talisa ke bolinge kolo na bino koloba vérité ça te ko oboyi mutu moko ngala boyi Félix te j'ai rien à voir avec un individu Félix afana kala limiter la langue panga na poto na yamona na tanga kombola na liko tanga kombola lelo parce que ayeko baby se kolo nanga tango Félix aki na poto akosala ba business na ye ya mona ta mukolo moko ngai pendo se na fungoli mbanga na tangi na tangi ete na tangi epola nini aye konzimelo ko ya mabe o ezo détruire peuple congolais Maman c'est comme la personne suka moi mon tourner suka ka mo pousser les longo et mulunda ba condamné penza 3 ans de prison na maye penza oya lobaki kuna na Lubumbashi ba lobi penda lobaki ba propos moko eza tribal donc o penda ko sepelisa peuple congolais lelo ya sambaki lobi kuna ba condamné 3 ans de prison ko lo bani el kambone état de droit penda e ko lata nzoto malem mwana mboka eloko basai na ngoy ba pese 3 ans amuke ngalga kata ba étranger basambisa ye soki ezalaki kopete kengo emundu kiano kopema po ekosala mabete mbe bakateli ata 20 ans lokola eza cop bapesa 3 ans ozoka mona mboka ngoy emundu azala ba arme abotola ya $100 vraiment kenda wapi eza wapi lelo Kabila a changé stratégie azasiko kuna la Lubumbashi akova na village bisika bakobo consulter akeli sou kotonga nakashamata azotonga la mboka la biso azana village wana ezali ngambo boye donc azana piste akeli sou kosala deuxième village kuna po ayeba toko bimela boye toko kotela boye toko kele boye ngoyi atalisi biso ka biloko ezali ya solo oyo zoya parce que Kabila tanga zolo bazolo batake président de la République ya Lualaba azo benga Lubumbashi capitale on enseigne ba ko kabola mboka loko zaka sou mais na lobi loko abiso moko to aba belolé loko abiso moko to ko applaudir loko abiso moko to aba to ba pesa biso kanyaka to liaka bosiko bango basala nini bato ba ko sala mabe biso to ko bete bango maboko to ko lobela ka bango tongo midi pokwa to ko kumisa bango siko basala nini ba marcher le kola metu na biso ba binyeli zolo na biso parce que to ali ba belolé soki to ki pe bato ya malonga bato pe ba botama moto o ali mobale ya solo mwasi ya solo ah nzambe okopesa ngata multiplication te yo salaka ponga ina kendela sala loko ba yi kongomani maloba ngezali message de la fin maloba ngezali ete soki totiki boye ndeko langa toke litengo mokolo Kabila na Félix bakoyokana peko kabwana bango et ali Félix ala la po Félix akoka bango te na prémédité te mais Félix akobanga gilita le gars netando eka lobaki yango alobi to boyi lisusu to perdre président moko ndenge babomaki musée ça veut dire ba yebi de quoi Kabila capable bon moto akobanga mutu bo akobanga liwa yebi sanga mokoloni na ko céder botika na politique ya baye bisaka bino mpo akola ko fulo pepe yo la mukika la tongo se ai me makamuso esalami soki bokola mission oyo bolinga kamboka la bino bande kunanga tozangi mbongo me tozangi makasite ba delinquant o bazala capitale ba fa abandonné ba chege wana ndekolanga bakosala quelque chose na lobaka ngo men feza manka moyen so nga osera ki la moyen to so na somba kata lopango mo na vinanga likola Congo ka nzambe ola ko bela boy na ko teka lopango wala ndima lazala miterengano po mbongo la nga wana ebomaka 3 places ola zalango etumbama cour constitutionnelle etumbama po kula justice malongi ate palais du peuple etumbama yeza Mobutu ba stade Kamanyola o veme na tumbi yango do lisano boko ekozala te alors na mboka totika bazando bando totika libongo tokobongisa mukolo congolais ko conscience ya kozala makama malonga mais lokwa to ala ngote tolobaka kaka moko mususu maloba
ekokwea na mabela malamu pe ekobota mbuma ya mokama na mokama nzambe apambola bino matondi mingi maman océan bolandaki biso partout na monde entier topesi bino penda merci beaucoup tosolaki penza matali mboka na maman océan merci na baono sobanda biso partout na monde entier merci na Jean Paris Talapamba depuis Lausanne Jean-Si Bomba social depuis États-Unis merci penza na Seletunga de Lausanne ngala bino soki nzamba zongi te tokutani na mikolo ezali koya